Moi je dis toujours natikala koloba ngo bien mutu lokola Ken Mpiana nakovanda kaka na kiti na nga boye nabandi kopupola Ken Ken avandi wana akoloba eloko te mwa telebisa atali mpe aoseka eloko Ken aloba kala abi mama jemima eza internet eya nango internet kali moko noko ofingi na tongo okomeli ye boswa na bino ce n'est pas une fille rancunière en fait Bo comprendre? Lelo boye tango akumisi Carine na emission, Carine pe atali ke non eh, eza pe interet na nga. Mutu moko boye asala ba emission afingaka nga, bamoni ke alobi malamu na nga, tika na poster yango. Inutile, luka Ken, Ken eh, ebandi na ndenge okumisa Carine. Carine eh, ebandi na ndenge poster Ken. Bokende kuna, boyaka epai na nga mpo na nini? Mpo boyebi ke ngai nalobelaka na nga songisongi. Soki kamo bolobeli ngai na nkuku, naya na kaka na TV. Na biso kutu toyebi ba delire ezala na ba telephone na biso. Tofungola telephone na moko la moto totala buzoba ezalaka. Obe pena mobali na sous-vêtement bokangi mpe photo eya na kati ya telephone na bino. Sans savoir que telephone ekobunga un jour, sans savoir que moto moko mpe nakopesa telephone mpe akoti na kati azwi mpe photo na ngai atindi, sans savoir tout cela. Oli kolingi moninga bosali mpe video boye ale na kanda parce que alinga bala mwasi na ye Leticia obi no ngai na kosambwisa ye. Sikoyo tokepa na ndenge ya logique des choses mobali asambwaka te mpo biso tomoni etolomo ya, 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 ya Florian Masamba te mais tomoni nzoto ya yo mwasi poitrine na yo sexe na yo nzoto na yo tout ngai namoni. Balobi gauche te droite te zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Je suis là, j'ai mis Maïbel et les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la giga, la femme du patron, et bien la fille qui dérange. Je suis là pour le compte de, de l'analyse hein, sur le net. Question de parler par rapport à ma news comme la oyo esalaka ke to partageaka yango ensemble avec vous très chers téléspectateurs. Je dois, déjà je dis merci beaucoup à Giselo derrière la caméra et aussi merci beaucoup à mon boss JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas et aussi merci beaucoup à Ogi Manzambi le silencieux de Rennes malgré moi kala na yebi te ezalaka nini na Ogi Manzambi aussi merci beaucoup à Dosenga maître Sengi Kingasani toujours toujours depuis la Suisse papa na Rossetti di Sengo Moka ya pembe. Et aussi merci encore une fois balobi na maman Nelly Moucheni la présidente hein? Balobi hein? La première dame d'Angleterre maman Nelly Moucheni. Merci maman Yvette Mbia la japonaise. Bato solingaka Jemima Ibele je suis là. Tosola nini lelo la Chine bozala wana bana membre bozala wana je vais essayer un peu de parler euh, par rapport euh, ya makambo pe na moni ekomi nango koleka parce que Karine akangela ye biso internet bomoni mpe ke non et permettre bino mpe mois d'octobre bofuta ba cameraman na bino ba monteur déjà c'est bon parce que mama YouTube nde moto alesi bino je vais parler par rapport ya lelo tomoni Ken Piana akomi kokumisa Karine Mokonzi akomi koloba le bien de Karine Mokonzi ndenge na expliquer bino bo comprendre et à part ça c'est un peu aussi de parler par rapport à Eliane Bafeno ainsi que Yorobo parce que il y a trop de de, de makambo sur yango et puis toko kosukisa na makambo ekomeli biso ya Florian Massamba Kiodo euh, mon frère de Sinarc parce que euh, bato ebele bayebaka te quoi Jemima Ibe nasala théâtre je suis d'abord nasala théâtre mpe nake kotanga nde mosala oyo baparent nanga baboyaki nasala théâtre yango natikala nga nde natikala sikoyo na mosala oyo donc naza mwana ya Caleb mwana ya Sinark mwana ya bienvenu Tukiebana c'est mon papa na mosala oyo alakisanga do alakisanga ke batalaka batalaka caméra to soki ozo jouer alakisanga tatami donc makambo ebele ebele na apprendre yango ya théâtre grâce na ye et puis na le président V12 Kwanzambi voilà donc pardon d'abord na makambo oyo note kolobela awa déjà ya Dadi Mabim mokolo ya mombele na Paris big up à vous euh, balobi aussi merci mm. Beaucoup à Ange Kwikidi, hein? Merci encore une fois, merci à FM depuis Paris. Voilà, je veux dire par rapport bato ebele bayebaka Karine Mokonzi te. Karine, c'est une fille oyo ngai nazwa temps osola na Karine, parce que bato bayebaka te. Moi aussi, j'ai eu à clasher sur Karine un moment, moi mingi te, mais une à deux fois, par rapport à makambo elekanaka, moi makambo elekana entre ye na Wata na basérie wana. J'ai eu aussi le temps ya kosala moi deux émissions sur elle. Nalobaka mpe oyo efalaki naloba. Mais le jour où j'ai été contacté na bato moko boye par rapport que non, j'ai mapesa position na yo, tomoni mikolo komo loba mpona bien, komo loba bien mpona Karine Mokonzi, le jour où je m'étais décidé que ah, nayoka mpe bato basoli na nga, nakoma bacharge, Karine Mokonzi ayambanga à bras ouverts. Donc on dit les bras, on dit pas la bras, on dit les bras, bras à bras ouverts. Karine Mokonzi ayambanga, elle m'a accepté. Lelo boye, nakoma la sœur de Karine, dit notre mère. Cela prouve à l'insuffisance que Karine Mokonzi a un cœur que si aujourd'hui osali ye mabe et ça t'arrive, il y a qu'au tendre la main et elle aussi, elle va faire de même na yo, akoyambo maboko akofungwama. Toyebi bato nyonso baclasha sur ye, pour ne plus rappeler Magali Kongola, elle a eu à clasher na ba 2017 2018 awa, elle a eu à clasher sur Karine Mokonzi. Tomona ba bato ebele baza ebele, bafenek Mokonzi aclashe sur Karine, bato mpe baza ebele oyo baclashe sur Karine. Mais ntango bayaki vers Karine, Karine ayamba bango. Eza ezali parmi bandenge ya mutu ya malamu ya vie na ye, kosala bato bolamu eza caractère ya moto. En fait, akangelaka mpena motu don te ti soki mpe na bandeni. Non, sa façon d'être yango lelo bomoni esali mwa nungunungu. E Jemima, bomoni bamosusu balingaka Karine te. Jemima, bomoni, boyoki soni e tobali na bino nini? Karine moko na kotrahir bino. Bino bofingaka Karine, bofingaka baken mpo na Karine metali na bakomoso bamai na Ken. Yango nabaki naloba, moi je dis toujours, natikala koloba yango bien. Mutu lokola Ken Piana, nakovanda kaka na kiti na nga boye, na bandi kopupola Ken. Ken avandi wana, akolobela oyo te. Mwa telebisa ateli mpe oseka eloko Ken alobaka rabi mama Jemima. Eza internet, internet a toyei kotika motu te, toyei koluka kwanga. So omoniki fosala yango parce que kotoyeba vie, sala yango. Eloko oyo natikala na mutu na nga mpo na Ken yango wana, que tu peux faire mille émissions mpo na nkombo na ye, aa na temps ya kokangiso te, aa na temps mpe ya kosala oyo mabe te, ya eloko te, parce que c'est l'internet. Soki ye moko asala yango na bamusicien na bato mosusu, mpo ani te basala mpo na ye? Internet eza église te. Sele oscram aloba eza nango église te. Toyeba nango alleluya, amen, boboto, bondeko, lisanga balakani non, sa bongo te. Donc c'est pour dire que ngai naloba yango déjà que Karine Mokonzi na Ken mpe na basololaka. Bato bamona ndenge alobaka bilobaloba, bocomprendre, basololaka na bango. Eya nango internet. Karine Mokonzi kofingi na ntongo, okomeli ye boswa na bino. Ce n'est pas une fille rancunière en fait, bocomprendre. Lelo boye, ntango akumisi Karine na émission, Karine mpe ataliki non, eza mpe intérêt na nga. Motu moko boye asala baémission, afingaka nga, bamoniki alobi malamu na nga, tikala poste yango. Mais la Chine, bato mosusu bamoni yango mabe. Na kati ya la Chine, banani mosusu babengo banani, bafani mosusu akangi, basepeli nango te, pour dire que Karine Mokonzi asakani na bango. Karine Mokonzi, bango bafingaka Ken, c'est comme si un jour akodécevoir bango, abongisa na Manike, abongisa na Gloria, abongisa na bato to bafingaka ye, ekosala bango soni. Wala sikoyo fo bosola yango sikoyo na Karine. Est-ce que ça va continuer comme ça, ke bato nyonso banda kofingaka ye, eke baye epai na ye, ayambi bango? Aussi longtemps bato bafingaka ye wana, bakritikaka ye wana, basalaka mpe bato balingaka Karine Mokonzi pasi. Est-ce que ça va continuer comme ça? Très chers téléspectateurs, bosolana na baronne m mosusu, akopesa no explication mosusu oyo peut-être alobaka na nga te, akoki koexpliquer bino, parce que le temps ke bino boyaka boya kolobaka na nga na mpe Karine te. Nga aza yanga Jemima na nanga ko bébé de la presse, nakoki mpe koloba na Karine, akoki kosala tuka mpe kosala pe te. Ada mokolo ayebi makambo nini aosala. Si le aujourd'hui elle s'est dit que abongisa na Ken, qu'est-ce que moi j'ai à voir ya kointerdire bango babongisa te? Aussi longtemps abongisa mpe na ngai, vous voyez place naza. Asala déjà réconciliation mo bena Jema Ide, le gros de la presse. Parce que moi, je vois en mal, je vois mauvais que le quoi asala réconciliation mo bena nga Jemima naboyaki asala mpe na bato mosusu. Bato bafingaka Karine moko so Karine aye, Karine ayamba ne bango. So omoni mpe keno Karine ayambi, omoni kozonga suki ofinga ye ka yo yo mo moto obimaka kizengi sur internet. Bato ebele oyo bafingaka Karine Mokonzi, mais lelo oyo basepela na fin du mois, ntango mbongo eleka le 21 novembre, mbongo ya mois passé, ntango eleka le 21 novembre nde place bakokóma na esengo pour dire que eh, grâce à Karine Mokonzi nde tozwi. Ese eleka edali na août, na octobre a le 21, mbongo ese elekanaki, basepeli, bakoti mbongo. Bafingaka Karine, bafingaka Karine na kati oyo baofinga mpe kaka Karine, mais baolia mbongo na nkombo ya Karine. Donc c'est pour dire que Nzambe asala motu moko boye kaka bongo. Alors inutile, luka ken kene ebali na ndenge okumisa Karine, Karine ebali na ndenge oposte ken. Bokende kuna, boyaka epai na nga mpona nini? Mpo boyebi ke ngai nabelaka nanga songisongi. Soki kamo bolobeli ngai na nkuku noya na nka na TV, balobaki na nga boye, mais nabombaka nde bakombo mpo na respect na bino. Nabomba na nga kombo, kombo mpenza azala no à l'aise, kombo no ebima te mpo na koloba yango mpe te, mais nakoloba kaka ke non, bato bazobenga nga mpona ndenge Karine apostaki ken. Donc moi, je dirais na bino tu bato oyo bolingaki ken na Karine bapanzana, je vous dirais que Nzambe asali biso, asali na ye Karine ngolu, vu les étapes qu'elle a eu à parcourir. Bafinga lelo butu moi ntongo pokwa. Na anniversaire tomoni tigre asouhaité. Nga naloba yango boye: so eloko mo esui Karine, tu mwasi Karine mabe, nga na na odémarre. So nasepeli, so yami mpeke nasepeli na nga te par rapport à mon éducation, natiki na nga, nakoyaka kaka teke instu na démarre démarre deboye, nafingi fi bato mpo na Karine, mpo nafinga bato mpo na Karine te, na recadre mutu mpo na Karine te. Mosu mpe kote te ano oyo naloba te, oyo ekokitisa nga, esala nga boye, esala nga boye te. Oyo fo naloba yango parce que eza boye, eza boye, eza boye, c'est comme ça. Vous voyez, c'est comme ça. Mais je voulais seulement dire ceci: bato bamoni na video moko ya Karine anniversaire, baoyembele, basali bagâteau, elle n'est pas vraiment joyeuse. A mutu a mutu, mutu moko opesaki ye sentiment, mutu moko bolingaki, mutu moko omatisaki ye na trône likolo ya nkombo na ye, ofingami. Ata osala semblant, c'est une personne. Bino to bomoni video wana, oui, c'était comme ça à cause, parce que na nature na ye pas azala mpe hypocrite te. Elle, c'était comme ça. Donc oyo elekani wana elekani bongo. À la longue, dans le jour à venir, elle va changer, à s'habituer et puis akozonga ndenge azali. Maman Château, merci à Abed Achour, hein, Abed Achou, merci pour le soutien oyo osali pa Karine Mokonzi. Biso bacharge tosenga ti bacharge, tosenga mpe soutien ya Abed Achour, tosenga mpe soutien bato ebele pour que tosala mwa réception par rapport à anniversaire ya Karine Mokonzi, tofete mpe ana kota bacharge moto ya motema malamu. Donc komela gros de la presse congolaise, ekosala nga vraiment plaisir. Mwa eloko no oyebaki bacharge bakozwa yango. Donc voilà. Alors, je voulais parler aussi par rapport à Eliane Bafeno na Yorobo. Eliane, c'est une grande fille. Déjà, tant que tu as 20 ans, 21 ans, c'est qu'elle est déjà 18 ans, elle est majeure. Elle est libre de faire son choix. Soit moi qui a 15, 20 mibali, après se décider abala. Cela dépend de Eliane. Alors, bon, tu sais que mutu par rapport à ce qui peut ndeni. Si aujourd'hui aponi Yorobo, aboyi kolinga mutu moko banque, aboyi kolinga ministre, aboyi kolinga député, aboyi kolinga kolinga mutu moko aza na mbongo ebele, aponi artiste oyo bazwaka bambongo ya baproduction, bambongo ya matolo, c'est elle-même qui a pris son choix. Le choix ne dépend que de la personne. Alors botika kokomisa mwana mwasi ya bato lokwa soki mpe ndeni. Ce qui est passé avec le pasteur Moïse Mbiye, pasteur Moïse déjà sabongisa da na Nzambe na ye, déjà afukama, asenga Nzambe ne pardon, baza na parfaite nini, communion. Parce que ça reste à Eliane azonga epa Nzambe, asenga Nzambe pardon na ndenge na humiliaki mosali na yo, mpo azwa miséricorde ya Nzambe. La sikoyo fo motu moko afungola mpe Eliane motuke: yaya ye, zonga yaya, rentre, parce que on ne sait jamais. Vous comprenez? Voilà, très cher téléspectateur, botika Yorobo swag ekomi elle swag, elle swag, abenga mwasi ne elle swag. Donc moi, je dirais félicitations au couple, mariage. S'il faut que non, toya tokoyaka tocouvrir par rapport à baimage, par rapport, parce que Yorobo swag, c'est mon artiste, toye tocouvrir yango par rapport ya image. Mais libala, c'est pour toute la vie. Oh, vous vous mariez pour ne plus divorcer. Oh, vous vous, vous vous mariez pour ne pas faire de buzz. Oh, O buzz moko boye, tosala libala moko, tobake tobalana na bainstagram, tosala basnap, tosala tout, tocréer yango buzz. Ah, bino nde bokoyeba. Mpo le mariage, c'est pour toute la vie. Bakomele bakobalaka balaka balaka balaka, eza ya bavandi te pour une année, 2 ans te, 3 ans te. Eya ti Nzambe akobenga moko nde bokabwani. Bosalaka bajeu na le mariage te, c'est une union sacrée. Bosalaka bajeu na libala te. Eloko kobo libala, tosalaka bajeu te. Kichéri, kicopinage, tosakana na biso, mais totokomaka niveau ya baparents basangana, eh, bavanda, batiaka bukula matondoloma papa, ekomi makambo mosusu. C'est du sérieux là-dessus. Voilà, wana eza conseil napesi Eliane Bafeno. Ameka mpe kokola, alongolaki bomwana, akóma na maturité, esala biso bien. Voilà, donc mpo na kosukisa lelo, sombele suka bisanga bolobo suka bingbele. Tala esika oyo ngai gobeja mposo ngai nakomi na makambo oyo etali ndeko na biso Florian Masamba Kiodo. Je viens de dire tantôt que Kiodo, c'est mon frère de Sinark. Oyo ntango na ya afilma, aréalisa bapièce oyo ngai na joua, na joua na nkombo ya Gladys. J'étais toute petite, je ne portais pas de verre na ndoto, balunettes te, nayaka mwana moke, innocente, mais naosala théâtre. Tosala test jour mona Adam Suluzolo na Tina Ramazani, obengaka Tiram. Tosala test jour moko na Pierrette asko na Brésil. Tokuta basam Chapelet déjà na groupe Sinark, bamike la Duchesse, baanse Luzolo, bato ebele, bajunior Kumbuzo, donc bato ebele na groupe Sinac. Moi, je prends Sinac comme étant mon groupe, comme étant une famille. Et le président Caleb Bienvenu Tukebena, c'est mon papa. Donc makambo te etouchaka Sinac, namona yango touche nga personnellement. Yango omoni na ye pour dire kake na yango asala erreur te na mokili, atombola mosapi na ye. Lelo boye, erreur ya Florian, tokotombola yango parce que asalaka na groupe chrétien eza Sinac. Mais boye, mais biso toyeba délire eza na batelefone na biso. Tofunga telefone na moko la moto, tala biso bezalaka obe mpena mobali na suve te, mboka mpe photo eya na kati ya telefone na bino, sans savoir que telefone ekobunga un jour, sans savoir que motu mo mpe na kopesa telefone mpe akoti na kati, azwi mpe photo na ngai, atindi, sans savoir tout cela. Très chers téléspectateurs, sans savoir cela, ça peut arriver. Mais botala video wana, bocomprendre ke Florian na mwasi yango Madebo basali yango na bolingo, basali yango na bolingo. Baotala caméra, toyebi te est ce que ezalaki jeu ya mwasi ou bien eza nini, ou bien eza jeu ya mobali. Parce que koyeba Florian, c'est un artiste comédien. Aza déjà Florian Masamba Kiodo, akenda par rapport à jeu wana, moto atikala yango Florian Masamba. Siko nakokamwa ke lelo oyo aluka su succès, nakokamwa ke lelo aluka soki eloo mosongolo. Ozo comprendre? Toyebi lelo boye ekwelaki Aida, bamutakalizaki Alida. Ah boye, eza ye, eza ye te, eza ye, eza ye te. Ça peut arriver, ekomelaka motu nyonso te, mpe elekaka nango. Oyo mpe ekomeli Florian nango, fin du monde te. Bien sûr, na mingi to be moral eza mpe ya kokweya, eza ya président Caleb, moral eza mpena bien te. Mais à la longue, là, dans le jour, dans 2 ou 4 jours, une semaine, ça va passer. Seulement pour dire que basi oyo ya poto boyaka a kolingaka bacomédien, so bolingi wana ndenge asote, botikaka na bino. Oli kolingi moninga, bosali mpe video boye, ale na kanda parce que alinga bala mwasi na ye Leticia, obino ngai na kosambwisa ye. Kotoki epai na ndenge ya logique des choses, mobali asambwaka te. Mpo biso tomoni etolomo ya Florian Masamba te, mais tomoni nzoto ya yo mwasi, poitrine na yo, sexe na yo, nzoto na yo, tunga na moni biso to tomoni yango. Siko na ngai na yo na ye nanga sambwe, non, c'est plus toi. So epena nde bato balobaki yo mo moto osali yango par rapport à jalousie. Mama, je te dis que non, osali noka mama na erreur, mpo mobali asambwaka te. Botala PM, PM tomoni motakani directement. PM s'est marié directement na lokumu nyonso. Lelo aza posé na mwasi na ye, baboti mwana ba beau garçon. Bato ebele bamutaka baza sikoyo na bavi na bango, basala sikoyo, babala, baa na basi na bango. Pi Roger, bamutakaliza ye, aa na mwasi ne kala mutu obala. Bato to bapublier bango, bakoma sikoyo, bakoma sikoyo mpena engagé na basi na. Mpo mwa erreur moko eservi bango lokola exemple, bakoma bongo. Eloko Florian, même si bomutakulize ye, eya na mwasi oyo aza mpe na besoin Florian, mpo mosala Florian asali Masamba, tokolelo na Sinake. Yo yaka mwa moke, nga mpe nayaka mwa moke na Sinak, mais nandimaka te que tu as le travail comme ça. Mon frère, comment tu peux avoir un travail comme des mikolo, Tu montes, tu descends, tu montes, tu descends. Non, en tout cas, félicitations à Florian Massamba Kiodo. Tu es vraiment un gars à ton âge et faire le boulot comme ça ça va, hein? Par rapport à ton âge, ça va. Par rapport à ton âge, ça va. Donc moi, je dirais seulement na Florian ko se décourager te. Soki eza motu moko ayibi yo telefone, o mwasi, kota mwasi ezala kote na o bino tu mibale, bo se décourager te, bozala toujours na courage, bo affronter yango. Eza likambo ekwei, affronter ça, kolemba te, ko se décourager te. Na ntongo lamuka, lata, kende RTGA. Na jour ya répétition, kende groupe ya Sinac. Bapesi yo suspension, ye ezalaka na présence, parce que même si basuspendre, il faut ozala toujours wana na présence. Fait comme si de rien n'était. Ata motu moko boye asimi telefone, aotala obi ye makambo via bastar, via bastar kaka boye. Mpo bapublier, faut koma star, faut ozala star. Soki oza star te, boyebi fi oyo azalaka na Lemba te, te azalaka na Matonge te, okosi, azalaka na Lime te. Mais soki oza star, boyebi ye te. Oh, mais gros bébé de la presse te, Jemima ye yo na manette na ye, c'est ça. Dans la vie de star, il faut s'attendre à tout. Donc moi, je dirais à Florian Massamba, oui, certes eza soni, parce que au travers la groupe Sinac, un groupe de renommée, un groupe chrétien comme on dit toujours, mais esali moko déséquilibré mwa ndambu mpe Sinac na président par rapport mpe ya makambo yango, esali mwa soni. Mais lève-toi comme un garçon, comme un homme, que Dieu te donne encore la force. Ya kokende lisusu liboso. Dit merci Seigneur parce que opermettre nga nakoma, oaider nga na vie na nga nakoma su plus prudent. Ya biloko nasala yango te, ya kotika image. Et puis madebo madebo otuni mpe susu, osilisi yo, olinga bacontinue, ocontinue ntina combien de coups? Parce que c'est 6 minutes, 3 minutes na mosusu mpe tu ndambo abe ezali. Soki olinga bekoma na combien? Madebo yango ezalaki nini yango, hein? Bobana na baba nini, eyaka nini yango? Tosala yango na dissertation ti introduction, développement na conclusion. Boni mpe boye, biloko bato basentiment, bato basentiment ese ekomi ma esopani mpo na yo. Debora, nga naza te na ntina no te. Omisambwisi yo moko mpo moko bande komisimba poitrine no. Donc oyaki déjà très excité. Yango mpe, yango mpe ye mpe nani mpe abeti mpe biloko ya mokolo ya bino, osaka na ndenge ya nsima etolo monanga mpe emonana te okau. Yo motu nde osambwe. Donc Kiodo atikali na kosamba te mpo aza mobali, c'est un artiste, c'est la vie des artistes comédiens, la vie des stars, c'est comme ça. So eleki bongo, eleka. Herman ye wana basala yango bo, la vie a continué. Ya Herman, ça a été plus pire. Tomona na sexe, tomona na nsima, mais lelo mpe acontinue bafilm na, akufi te. Eya mpe lokwa mpe Florian Masamba Kiodo okufa te, la vie va continuer. Donc bao bosala yango baémission, bokote kosala parce que eza star nde mutu bamutakaliza, faut bolobela yango, faut bosala yango baanalyse, faut bosala mamutu. Je vous encourage de le faire parce que eza vie de star, c'est comme ça. Nga mokolo bomona, bomona o bapublier nga, botala kaka so lunette eza, so lunette eza te, eza nga te. Faut lunette ezala oyo, il faut ezala wabi, eza nga. Sa lunette, ce n'est pas moi. Oh, voilà, je vous aime beaucoup, je vous adore. Je me limite par là pour dire que la vie, faut être toujours prudent, prudente. Toyebaka ke ça peut arriver na makambo nyonso. Nga nalingaka bino mingi, nakraka bino mwa koleka, nakaka bino mwa fort. Je dis merci na bato tout oyo bosoutenir nga, parce que toza na mois de novembre déjà, bientôt là tokende na décembre, et mon anniversaire, c'est le 5 janvier. Donc oya komona ke déjà abanda deya kosoutenir nga mpo na anniversaire na nga, pour que na fête mpe, na fête mpe comme na nini, babonane mpe kitoko. Le 28 novembre, oh, c'est l'anniversaire de ma maman, maman Djemba Djemba, maman Djemba Los, maman Djemba Mukua, maman, maman chez maman Kati, le 28 novembre. Moto amonaki, ah, Jemima mwa eloko mpona mama amela ata mwa koka, esala nga plaisir kopa mpeke mwana na ye aa na bafamille libanda, mwana ata na bamama, aa na bapapa, aa na bandeko balingaka ye. Nsima omoni mbongo moto apesa nga ngo, mama Belgique d, omoni mbongo moto apesa nga ngo, mama mi, mama Liliane, omoni mbongo oyo moto apesa nga ngo, mama Belgique 4, omoni mbongo, omoni mbongo, omoni mbongo oyo. Voilà. Donc ngai Jemima Libele na Kinshasa, nalataka na boutique Orlene Kimasi na Matete, numéro 11F, hein, donc quartier Tomba wana, 11F. Nalataka kuna, baarrivage eye déjà, bachloral, biloko ya bana, biloko ya mikolo, banzungu, basaka, baballerine, baketch, bilamba, biloko tout eye deya kuna. Bobeta tour kuna, bosala lokwanga ndenge mpe nalataka na boutique Orlene Kimasi kuna na Matete. Voilà, je dis merci à Guisolo derrière la caméra, merci beaucoup à Amiral Chamala, mon confrère Oto Samsa na Congo Victoria, et aussi merci beaucoup à Julien. montage. Merci à mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Janine Kalanga, ma copine privée de dedans de Katimini, de Kati Kati. Et aussi merci beaucoup à Ogi Mandam, le silencieux de Rennes. Merci beaucoup à Ado Senga depuis la Suisse. Balobi ya Paul Ventour et Mafula, papa Nuno Mandefa Pembe. Voilà, de mami okola mombe na Paris, bato bolinga Jema Ibele. Na lève le moi fort, na kakab le moi koleka. Donc c'en est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir et bye bye. Je vous aime. Bisous.